Esengwezali yanga mingi koyeba ete botondi deja ebele liboswa bitando ike na bino pambate tozali komata ensemble na avion information ya pokwa ya lelo. Ministre congolais ya tourisme azalaki bongo kuna na mboka Espagne, précisément na Madrid, wapi epa ya kendaki pona ko participer na foire internationale ya tourisme. Azalaki bongo accompagné na une très grande délégation composée na ba journalistes pe ba députés nationaux. Aboya na ye kozala kole sere tope kokangama na kiti ya bureau po ezalaka klimatize. Kasi ya pona na ye kozala plus sur terrain pona koluka ko promouvoir na kati ya secteur na ye. Yenani, ministre congolais du tourisme, Moderon Timba, Oyo Azali en séjour de travail, Kuna na Mboka Espagne, plus précisément na Madrid, accompagné na délégation monene, composée na ba honorable député, ba journaliste minene ya République démocratique du Congo, Pemba Moussousou, Wapiepaye, à l'occasion ya foire internationale du tourisme, ba yeba kibongo ko inspecter ba stand ya République démocratique du Congo, Oye Sangisi Bongo, ba organisation ebele lokola ICCN FPI Congo Airways pona kotanga kaka ba oyo pe Moderon Timba na délégation na ye ba yeba kibongo kozwa ba explication nécessaire auprès ya ba représentant ya ba différentes organisations oyo ba kutaki sur place. Nayango excellence Moderon Timba atalisa kibongo ba raison oye motivé participation ya République démocratique du Congo katina milulu eye soane me marape mbongo na mboka po soko zui économie informelle na biso o ezana maboko ba mama nganda ba mama malewa na poko ba beta bizikini soko zui valeur ajoutée na sens ya image ya mboka tango fali ya yembi na kando mukili mubimbe moni ke kongolais yemba ba uluka ba yemba mboka nini Kongo biso bukasi na biso eza koloba boya na Kongo tala Kongo epesi facilité boya. Il y a monde musa na biso ya tourisme, musa la promotion ya image ya mboka. Moko ya ba élu du peuple, oyo bazalaki elongo na ministre ya tourisme, honorable député Ogi Kalonji, dit monsieur Terre Jaune, azanga ki pe maloba te pona kotalisa tina ya visite na bango kati na Madrid. Bazali invité na ministre national ya tourisme, na foire internationale ya tourisme oyo ezali kosale Madrid. Ah oui, oyo ezali kotalisa à quel niveau excellence Moderon Timba azali très déterminé pona koluka ko redresser secteur touristique ya République démocratique du Congo pambate ezali moko ya ba secteur oyo ezali ko apporter un plus na développement ya mboka boyende zalaka comment fait zoom na ndenge zalaka na tango azali miss sai. Ezalaki bongo kuna na kati ya musée national Wapiepaye ba personnalité ya ndenge na ndenge ba sangana ki pona ko rendre ba derniers hommages na le grand artiste musicien le général Defao. Ezalaki ndenge nini ce meeting ezalaki wana pona compte ya Pro Congo Magazine. Ezali mokolo ya samedi 22 janvier 2022 oyo nde le général Defao asili kozwa ba hommage ya suka. Pona yango, esplanade ya morgue hôpital du cinquantenaire et yambaki batu ya ndenge na ndenge na occasion ya levée du corps kaka ndenge bokoki komona na bilili. Kolongwa wana, direction musée national Bipai Wapi exposition ya nzoto ya le grand artiste pe sapeur congolais ezalaki prévu awa tika nep sabino tomona ki présence ya bakonzi ya ndenge na ndenge ndakisa premier ministre Sama Lukonde na quelques membres ya gouvernement na ye tomona ki pe présence. Il y a les premiers citoyens de la ville Gentini Ngobilambaka, ba député national pe bazalaki na pointe, ndakisa honorable Henriette wa mon maman yabana, ba artiste musicien pe ba comédien, bango pe bazalaki na pointe. Awa bozali kozwa redi ya Miss Bailo Campo, mupanzi na ye ya Josa Nyoka Longo, kote kuna, ya Noël Ngiama Makanda di Igwe de la Forêt, soki obaki Miss Mupanzi, faire gola le padre pe babindo mbe bazalaki na pointe. Tango tobaluka ki mupanzi, kote kuna ezalaki nde Kofi Olomide na Félix Wazekwa, ebongo tango motopa mba Jibem Piana, papa chéri souverain premier, akitaki na terrain ezalaki nde soma ba supporter baganga ki. Mon bro,
Lokola général de FAO alinga ki pe molato basa perpe bazala ki na pointe pona ko sa la démonstration ya ba forme. Après wana et comment qui bon retour y a bas témoignage et pas y a bas tu as n'engue n'engue oh basala qui n'esika oyo si manango bah qui bongo na koleka na étape y a dépôt y a bas gerbe de fleurs après n'de bah y a bas qui bongo na kotombe l'anzoto y a mauvais y pour na comme mayango na cimetière y a nécropole entre terre et ciel bipa y wapi le général de FAO a copé ma pour na libella bosengeli quoi bah et le général de FAO a tiki mokili na âge y a 63 ans a koufaki le 27 janvier 2021 na Douala kuna na mboka Cameroun bipai wa pesa ki na tourner na cadre kaka ya production musicale na ye atiki ba na ebele selon famille na ye ba bijou na bilamba o ezali bongo estimé na valeur ya 26 millions de dollars mobulute après liwa na ye pona kuwela biloko moweyi tika ete molimo na ye epema na kimia. Sur place, ba musicien pe ba politicien o bazala ki wana po na ko rendre ba hommage ya Sukana. Le général de FAO bazanga ki malobate na micro ya Pro Congo boyoka nenge nini balobi. Ben la bitoke yeah. Ne place à bien pour aller vers moi, aller vers moi bien. Pour tout le monde ayebi. Tout le monde ta ro, c'est ma mona. Ba ta ba gifo do somme la ba, on va mettre ça d'arriba mon côté. Ni muta yoji ni muta kavali, atombole le général banderole ni na page na poster. Donc on a rolo bela mon ba moti. Pas le l'homme n'a dit mi fait d'ailleurs. Si bon non publier non dit. Beaucoup plus vieux, un monde artiste et musicien. Mais vieux, c'est sa père. Le vieux, il a des rôles dans le monde artistique. Sa père, musicien. Il y a un monde et tout le groupe est sa père, il y a pour partager ma famille. Bon, vieux des fois à Koufi, mais vieux des fois à Koufi. Pour arrêter Koufi, raté. Vedef a kouf, mais Vedef a koufite. Faut toujours arrêter Zagaga et la mettre Zagaga. Oui, pas 30 et quelques. Donc, tous les jours, vraiment moi, tant mon laï. Et puis, des fois, on a sali 21 à l'Ibanda. Mais on a dans 21 ans, on a tous les jours, chaque jour, na téléphone. On a sali qu'on ne même tient pas na yéna Kenya. Lemso azalai kotinda nga yelanga makayabu yelanga boye lemso abandai kotinda nga ba bijou nyo somona kayewana azalai ko somba ngoi pananga donc ils a vraiment choc likolo to do ba lelien na grandeur na likolo to tozalaki na salle na butu na lalaki donc plein à craquer do ba lelien monde entier. Nazo félicité mingi bana mokoto bana makanza en tout cas ba leli penza vie balaki si ke vie zaiki ya bango en tout cas coup de chapeau na bana makanza donc voilà présence na monsieur Zali de golela ndeko na biso grand star motomonga bosani de FAO azate azape ne Congo donc ngai pe na za ne Congo. Mais le FAO Azalaki, grand musicien, on a tous les peuples congolais. Il y en a tous les peuples congolais, nous avons le droit de rendre hommage de façon que tu es avec dignité. Dans ce pays, pour nous, nous avons été belés. Donc, il y a aussi que tu es avec la dignité, que son âme repose en paix. Comment on a dengue basali déjà deux semaines à quelques jours y a retard. Bah étudiant y a eu peine bah tombo kaki makasi pour na kosenga reprise y a cours bolanda nengi nini et le kanaki. Lelo lelo libe bae lelo lelo libe bae. Ezala kingwa kungwaku na komini angalie ma sur route matadi moto oyo bozali komona kopela boye. Ezali nango te o batu ya marche soi-disant pacifique nde ba pelisi yango parce que la police a telemeli bango ba kokako sala marche te kasi boni melanga ke ezali nde ba étudiant ya université pédagogique nationale UPN na mokuse tellement ba moni ke miko lesali koleka se koleka depuis date ezala ki prévu pour na rentrée académique. Kino na moya lelo, solution ezali kozwa makakate pona grève oyo ba professeur basali. Et puis, délibération na bango, nanu esalemite. Donc,
Kino na moya lelo bazali koyeba te basor na bango. Yango batomboka ki mokolo samedi 22 janvier oyo. Bakanginzela juste na entrée ya établissement oyo. Batie moto donc moyen ya koleka ike levé. Tala nenge bawe o batelim. Aleme! Aleme! Kasi lokola likambo nyonso ebongaka kaka na lisolo nde mbala moko tangu ba autorité académique bayokaki ke kuna ezali ya koyinda bayaki na lombango mpona kosolola na ba étudiant mpe koapeze bango kotalisa bango ete likambo etikali nde na niveau ya gouvernement mpona koluka koregularize oyo ezali posa ya baprofesseur yango bino na ngambo na bino bozala na kimia pamba te tozali kobongisa malembe malembe pour que délibération esalema. Nous avons été avec le professeur Lio, je précise, avec le CD, le président de la science, la situation est en train d'être séparée. Le secrétaire général académique est en contact avec chacun de doyens de faculté. Il est en contact avec chacun de chefs de département. Et je vous assure qu'en ce jour, il y a à peu près 60% des départements qui ont déjà eu les réponses. En tout cas, tokosenga kaka na ba étudiants nyonso en général, bino en tant que ba intellectuel, bozali na plusieurs moyens par lesquels bokoki ko revendiquer ba droit na bino, ke kopelisa moto boye na balabala, ezali kitoko te po boye et kominde ko troubler ordre public. Etumba oyo honorable Ogi Kalonja Bunda kuna na terre jaune ezali kobota deja mbuma yango esengeli boye ba ete nzela ya terre jaune ezali kobeta ma deja dada. Ba détail na commentaire ya Renata Mandangi. Nani yango lobake na Kinshasa batu ya mitema malamu oyo babundaka pona intérêt ya population bazalaka te. Est-ce que boyebi honorable Ogi Kalonji monsieur terre jaune soki olingi oyeba ye malamu beta kaka tour awa na route terre jaune na commune ya Ntsele moto nyonso na kombo na ye na monoko pe okomona ndenge nini misale ezali kosalema kuna avec impact pe idéologie, c'est-à-dire nzela oyo po ekoma ndenge bozali komona boye ezali de grâce ya mwana mboka l'honorable Ogi Kalonji surnommé monsieur terre jaune. Boyebi malamu ndenge nini nzela oyo ezalaka na eta mabe makasi population bazalaki kolela tongo midi pokwa se na likambo ya nzela na bango oyo kutu banungu nungu ezalaka ke o mbongo ya terre jaune ba detourné. Mais c'est terre jaune atali ya lobby louvunu projet ile gelou ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo esengeli eleka ba côté oyo bongo nde ya bunda bunda atia penza baton na yenyonso ange résultat ya ngoyo kaka ndenge bozali komona terre jaune ezali kolata elamba na ngoya sika kitoko awa etikali kaka goudron po échanger combo Eko ma boulevard noir. Banantele esengo oyo wapi, apre bane bele ya kolela, tala lelo oyo solution ezwami. Na repesa nan, merci, na mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi. Parce que tant ma promettre, azo ko réaliser ma promesse na ye. Et puis ami balé, na kolo bapona honorable na biso, oyo penza abunde la biso bana ya tchangu, ona nzela oyo. Nzela oyo batu bakanisa ke ba devye mbongo ya nzela oyo. Mais je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison. Je suis allé à la terrain. Ministre et moi, à la terrain. Et puis, député, je suis allé à la terrain. Le bapesi kaka longonya na chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mingi mingi na Moïse na bango l'honorable Ogi Kalonji oyo bango moko ba surnoma monsieur terre jaune tala papa tika toyebisa yo ke o mérite na yo wumela pe dondwa na ngwende na yo ba voisin. Exemple à suivre yangoyo timambi botika bana ntele bozala calme pona bino match eza déjà bien makaka diaka. Basala ba passerelle ya likolo pour que population bakati sakana ndenga likolo pona ko éviter makama kasi population ya Tshangu précisément na Pascal bango balongola wenze na se ba matisa ngoti likolo ba passerelle ko kamo. Constamment koto sali na ba passerelle o yetama na boulevard Lumumba ko banda na première limité ti ko koma na Pascal na district ya Tshangu. Na o yetali suivi pe betana yango. Na yango
Oyo bozali komo na ezali nde passerelle ya première illuminée eza na yango nanu na mo état ya bien soki botali yango asi population balingaka na bango kosalela yango te botala ndenge baza ko préférer kokatisa makadam kaka na ndenge ya se na ba risque ibele oke mutuka ikoki ko tuta bango oyo pe lokola mayele le kae mingi auti kozwa mwana na classe olie baleka na likolo ya passerelle andimi na ye kopota mbangu awa kaka na kati ya nzela ya boye moins de faux pas batuti bango bakoko batata mwasi na banoko bakobeta mana quartier na ndenge ya lisekite na likambu oyo bayebi mutuna makolo te kozala kaka o bango nde balie bango tobeta tour na district ya Changu plus précisément na Pascal Binomoko botala bien na se ya passerelle wenze moko ya munene salema tout au long pe ya boulevard Lumumba awa soki oye kolukelo ko nyonso yeba okozwa yango na place babenda wenze mulayi tout au long ya boulevard baloba passerelle pe e koki ko servi biso lokola wenze botala oyo a telemisi na ba linette na ye awa pona ko sunga batu o babenda ka bote basoma o pe a sunga na batu nyonso pona ko kitsa motema soki moyi e betio tango zo matakaka na passerelle yo moko koyoka akapela yaou yaou mela yaou miliki na miliki donc bo comprendre ezali na ngonde vente ya yaou etikali kaka batu o bateka ka bilamba ya tombola bango pe ba mata awa surtout ba to ba teka ma papa ba ngo déjà ba koma koleka ba mikolonio so pona ko za ba disposition et sikanini ba rotana ma papa na bango na yango toko tuna kaka motuna na ba teki nyonso oyo ba poni na bango ko teka na passerelle soki mutu a tuti tope anyati biloko na bino boroka ngaye po futa mbongo mutuna mibale ndenge bozo teka boye mbongo ya tike bo pesa ke papa nan babugu mestre ya les deux communes ya masina na kimbateke bo réagir nanu na wenze oye bandi déjà ko salema na ba passerelle oyo parce que eza ko boma boté nengo et puis mbongo ya république démocratique e bimaka e belé po ba chinois ba tie la biso ba passerelle oyo soki bo salike baté e ko bongo na ngo marché to ebité soki pe ko za kombo ya nani donc bo sala quelque chose pour na rebatté là bouti ya bakomi na bino bakozi ya mboka soki bosali ke bate to kosutuka kaka quartier 1 na Kanluka ebungi nango na carte ya Kinshasa pamba te niveau bazali kozinda tango mvule ezali kobeta na pasi na mutembo awa tozali na quartier 1 na Kanluka na commune ya Kintambo précisément na avenue Africa soki otali malamu na bilili oyo oko comprendre mbala moko ke oyo ezali nango bandaku kasi komiko sate pona koloba ke tangu mususu bandaku oyo eza nango kaka bandaku ya bibwele neti ya la bande noko ya Jacob na biblia bondi melanga ke bandaku oyo ezalaka nango ya batu kasi bakima basundola yango kaka ndenge bokoki komona na bilili po awa bazali ko vivre maman na calvaire soki mvula ebeti rivière makelele niveau etondaka epanzani eye kotondela bango ti bakotoyo conséquence nango kozinda autorisé awa na ndenge ya kosakana te tala ndenge bandako ekomi mikuse différence entre fenêtre na porte eyebanaka lisusu te donc awa soki ozalaka na omutu ya mulai ozala na pasi makasi ya kokota na bapale neti oyo na yango situation oyo ezali konyokola mpenza makasi population ya kwe oyo yoka ndenge babeleli toza na Kanluka komina ya Kitambo nde biso wana todinda bandako etyola bamire ebukana bato bakufa ebele toza na pasi makasi mai tolalaka te soki mbula ezobeta makelele etondaka makasi mai ekokotela biso na bandaku biloko na biso nyonso eza susu te etyola ekende tokóma na pasi makasi soki mbula ebeta tolalaka te na bana biso todinda kala tokóma koluka bisika ya kolala bisika totambuli tobimi bapota ndenge yo bwazalaka tozoluka mokonzi oya koyeba nde yebakele yene mpa nzambe biso bakele biso mpa nzambe mwasi oyo akufile mobele bana etika oyo bakufile mamama ezalaka pasi bakonzi bakanisinaka biso bayebaka nde biso bamama bamama toboti bango tozala na valeur
Soko mama botaka tena mukili bino bobi makaba konsite. Ba konzi ya mboka, ba personne animée de bonne volonté. Onga papa social, onga mama boboto. To banzi ke boyo kimbela ya petit peuple oyo. En tout cas, soki bosali quelque chose tena lombangu. Toko sutuka kaka quartier 1 na Kanluka et disparaître na carte ya Kinshasa la capitale. Po niveau ya godinda boye. En tout cas, to luke lango kombo. Na système kaka ya kalai ngangu kalai technique boye ba ete ba jeune ya commune ya Kimanteke baboya na bango muyibi balobi tika to sala kata fabrication ya ba mal po esunga kabiso na ba mbongo ya mikemike ba detail na commentaire oyo bolanga Dango ba jeune misusu bazo kata ba to machette na butu misusu ko yunga na kana ba arrêt de bus po na deux doigts donc yiba ba jeune oyo ya commune ya masina ba créé moi entreprise na bango awa na veni ki diofa numéro 5 po na kozwa moyen de vivre na système ya article 15 toujours ba sala ka mosala nini bango ba sala ka ba mal kaka ndenge bokoki ko mona Toyebi biso nyonso malamu role ya malezali nini esunga kapona kobomba biloko ya ndenge na ndenge soki polo bio kota ta na chambre ya papa okomona ngona coin afitikisa ba papier ata ya 1900 wolo surtout ba papa ba Congo basala ka yango ndenge nini basomba ka batol Ba yen angona staff ba bandi ko planir yango kaka ndenge bozali komona donc ba tuti e komi plat na sima ba bandi ko pesa yango forme bulo ti na suka résultat yango yo tala yo mutu okoma kapita ya quartier goigoi ko wele la kantenge c'est-à-dire loso na baleki na ndaku beta tu awa oye ko landenge basala ka mal lobi yo pe okomi responsable obengi pe dodo otiki programme et ko sala bien respect pe ekoti bien bele ba sala ma ba ti ka oti ma chef la bunda sa ni na bien ti ba ti ka sala ni Bon, tout ça maintenant, ils allaient la nage. Ils sont mis la nage, ils ont tout de planer, ils ont mis plein. Après, tout le monde est passé. Mais ils ont mis ça, ils sont bien. Ils ont travaillé. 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 Ils ont considéré POP sango valeur. Tijen oyo kota la eboye azape na ya debo na ye asombe la kakabelo yo kaka dam na tongo na pokwa o pres tozo liate pres ne malewa tala zoaje timbela ideologie baloba la vie appartient au courageux mankaka diaka Na village Matupu tozali bongo na commune ya Nseleba reporter ya Pro Congo magazine bakitaki po na conseil ebino constat ya chute Matupu na rivière Lukaya Borelio Luzolo na Saroma wete basinye bongo reportage Tozali na village Matupu na commune ya Nsele oyo bozali komona ezali na ngonde rivière Lukaya e uta na province ya Congo Central ti e ya kubua kama na rivière Ndili après rivière Ndili Abwaki yangu na fleuve Congo. Kasi population ya nzinga, ba vivara kaka na rivière oyo, yango nde basukula kanzoto, bilamba, ba sale la kayango pe bilanga. Bota la ndenge ba mama oyo bazali ko traverse rivière na makolo, po na kokende kotoka mai ya komela na se ya chute. Oyo nde, mai na bango ya komela, ezali nango mai d'origine, c'est-à-dire mai ya source, kasi bango moko, ba tia mwa mulangi ya ji, po na kokanalize mayi etanga kana babido na bango malamu na bulkaka ya robine. Ko principal ya kotoyo ezalaka nde bilanga na koteka mabanga awa mutu nyonso azali na espace na ye ya carrière ya mabanga na mwa beta na ye ya bilanga awa papa mama na bana bango nyonso kopi ya libanga kutu kolobate ya kokamu ezake Mabanga yango depuis babanda kosalela et si la kate kutu na ba période misusu et diminuaka après kosalela tope koteka yango na lolenge nyonso kasi okomona kaka na sima mikolo mukie et kozonga ebele koleka ndenge zalaki liboso phénomène oyo elekela kamayele ya babitan nyonso ya kotoyo kasi ezali nango kaka bikamusi ya levier nzambe
Tala, degré yabika mousi yanzambe etonda na mboka na biso, eza vraiment kosenga kaka ko tchama yele po na to développer yango malamu. A part ba diamant, ba coton na ba cuivre, oyo batu bazali ko kufela na est ya République démocratique du Congo, toza pe na ba richesse e belé, oyo batu e belé ba betara kara. E koki ko sunga mboka na kokoti sa tamwa 100 francs na trésor public. Na makambaboye, tika tope sa raison na batu église des Noirs, ndenge balobaka ke jardin d'Eden yadam na Eva e zalakande awa na République démocratique du Congo. Eta ya école pilote kuna na commune ya Mongafula précisément na Kimwenza mission ezali mabe makasi metoyoka ba million e bima pona kotonga ba école. Éducation de base, ezali moko ya ba pilier o ezali komema mboka na développement kasi na ba kwe mususu ya République démocratique du Congo. Ba condition oyo bana bazali kotangela vraiment, pardon badi. Talaneti awa. Oko kanisa tango mosusu tozali na village Kamwesha tope na Jokmpunda kuna na fin fond ya République démocratique du Congo. Bondi melanga ke tozali nde en pleine capitale Kinshasa na commune ya Mongafula précisément na quartier Kimwenza mission na avenue de la gare. Oyo bozali kotala na bilili bino moko bomoni bien ke bakomi école donc bana koto yo nyonso bayaka kozonde matière awa kasi bota la eta ya bâtiment kutu ndenge zaboye batonga ngoka kana ba brique ya mabele ya pamba tokota na kati ya sal boye awa kobeta na yo kutu lisolo ya pavmente ebongo toilette bana bazali kosalela awa embadi mama bazali tellement exposé na ba maladie ya ndenge na ndenge po eta ya toilette ya boye tolukela ngokombo kasi ya pasi ezande ke école pilote oyo bozali komona malgré zali nango privé mais ekota nango na gratuité donc pona ko soutenir vision ya mokonzi ya mboka na o etali éducation de base difficulté to nango c'est connu problème comment payer les enseignants hein de deux vous voyez que même bâtiment etonga mikaka na mabele oyo ya biso moko to nango awa ezo senga ban mon style ya bato za nango ko bana batanga quand même malamu effectif to nango za moi bien mais je sens vraiment moi soutien ça yango to tuni hein toyoka bambongo ko bima ba million na ba million de dollars américains pour na matérialisation et gratuité de l'enseignement na kotonga ba école pe makambo mususu e bongo école pilote oyo est-ce que yango ezalaki concerné te en tout cas excellence Tony Mwaba papa mekana nuko fungula misu pe kolandela malamu malamu na secteur na yo pona ko permettre na bana bazo akabale son na ba condition ya malamu. Cela il écrit très bien là quand même. Ikambo ya pasipe ya kokamwa na place Rai na commune ya Kintambo précisément na magasin depuis ba bengana bato bazalaki ko fanda place wana e koma bosoto moko oyo koki kozwa idete. Tozali na Kitambo magasin na place Rai esika oyo bozali komona na bilili ba terrasse nde etondaka awa kasi na ordre ya gouverneur Jean-Tiningo Bilambaka apesaka motindo ba buka pe balongola ba terrasse nyonso ezwamaka awa mpona projet nini ye mokoka nde ayebi kasi ya kokamwa ezali ke depuis ba buka pe balongola ba terrasse nyonso ezalaka awa lokola basalaka pe na bango eloko moko te conséquence bino moko botala ndenge etondi na boso et bongo modèle et comment dégager solo n'a pas si peu mawa awa bonzi melangaï tifoïde ne tifoïde tondi nesika oyo pona kaka bosoto yakoka mwezalike batu nyon so bazoami nesika oyo bakoma na bango kwa yako bwaka bosoto na bango kaka nesika oyo bino mobota nes garso oyo azui matiti na ye ayako bwaka kaka nanzela neti kaka leta azalite pou mta kolobane likambu azalipete na mikro apo kongoma bwaka communication ya population ya ngambwana a place tozali et daki la gare ya train la qui va terrasse c'est ça qui va pendre ma terrasse ba longoli parking la libande sika c'est ça qui ba coach na tara ya train mais ce que le va la propriété ya place ça on va zone landi so tenne comme de même tu taki libosse taki bien depuis que ba bouki ti lelo en tout cas changement en tout cas ba terrasse c'est ça qui est moins bien maintenant là en tout cas est comme très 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 sale ba bah ma boule est commis, il y a des bouts partout, bah saleté partout, bah maïs en tout cas partout. Même à Tabami, tout quand on a les autres côtés, difficilement, ça vous remarquez. Ah ouais, bah tellement même pas parce que ils ont tellement saleté, donc bah que pour ça, transport à donc ceux qui ont moins en tête des villes, bah bon, qui ça ah ouais, on a bien à bisoper pour bisoper tout ça, peut même ah ouais.
c'est très sale. En tout cas, ba konza leta binamoko bomoni esika bolongola ba mama ya terrasse ndenge tondi na yango na bosoto po bosala eloko moko te e kozala malamu mingi soki bolukeli yango solution po boye ezali ko déranger population surtout que bazali exposé na bokono ya ndenge na ndenge boluka solution boye kitoko te avançons seulement polobi e koleka lelo. Merci pour la confiance, pour la fidélité. Vous allez copier ça toujours dans Pro Congo Magazine. Liste on a bien opé ma colonne, on a bien bissika information. Ils allent pour nako. Mais la bino yango en temps réel. Gana bino tokoku tana bongo mikolo zali koya soki édition CP. Liste bino opé ça. Merci mingi na équipe technique, pour rédactionnelle. Au bazar qui wana pour la conseil bino mosala kaka ndenge bolingaka.